cri à saluer ba déesse ba fils de Deus ba yebi yango bien ba lobakango ukasa ushiara na usamu adiami suota mais prépare-toi lobitongo tana osani okinga ba mais likolo belabi yo préparer au mona tongo maman eza na place la se ya mai nde to mona ka mo ebimi mo ekiti poko eye nde pe na se ya mai ezali na koti bwe ndako pena babiloko mamakambu tutu wana mabanga msusu ezana kwa mwa kiti moloko mo ezana soza na bezilo ko melo maka na sto ezaka ka lokaka na mboka na biso bwe mais mingi kuna ezaka babiloko na liaki na 3e jour ba makila ba mikuwa ba misuni ba foi mingi biloko bango baliaka mingi yango wana leta sikoyo Elisabeth bimi maman na mai parce que na la cuisine makamne tout au salle de bain au piscine au balai ba beauté au banine kana kasa mai wana ezana ndako akoti maman ba bimi to bimba mena kanda sikoyo na moni soki ne panzani akomi pena rouge na miso bazo vibre pena bébé lonyo sali poinini boy toko bazali kolanda biso eza malamu na kata ba kokunda ba ndeko na biso toso ba fleur to boaka tozui fleur to boaka ndeko na biso tozui mabele to boaka ndeko na biso eza malamu mais ezali na mamba inconvénient oyo diable a participer à penza mingi pena yango le motivité na benga corbeau abi ok benga corbeau na benga corbeau ton corbeau aye c'est celle nga contrôle à distance même à 30 mètres abi na la besoin la ta aspect mon boya moto journal lelo na la besoin la ta aspect moto mais bébé faut celle nga service wana service na ça ndeni abi lukelenge be maman moi mo kufi lelo soit na quartier na biloma commune mo boya monde autozali na la besoin la ta nzoto wana Let's go. quitter ça quitter comme presque kobanga te quitter comme presque donc kana nani ata mabele assez mabele mamo fongwami o assez na kitili susu na tala likolo na monisko lumière mo etikele kuna rouge ibano kangama na bandi ko kita ndo kita tina mone loko mobwe ezala mingi lokola nyama mo abenga lokola kala afongwa makaboy ibanisko fongwami pa efongwami na telescope bo mona mosimo abimi mama azali nzoto mikie pembe banana botama ata bato babi ba se makiaka nanu na mona ete nanu pe na ebite soki ba ange ya kitoko pe ya bongo pe ya nzambe na biso toyebi na ntemati Matifani tango na kiti na moni propriété za place ya zali na moni batutu bazalaka na façon ba se maquiller en plus bazalaka bana basi na babasi sans sexe donc ce que ngai na kiti mbala moko mayakana ikatani na loketo ibanis ko bazaba basi sans sexe comment bana basi bana sexe mais so tali bo monika suki OK suki kana ba identification ya beauté kaka moi qui na o mwana mwasi ni batanda mi pembeni na mama batanda ni liboso na wana batia ba esthétique moko ba fleur donc bilo moko ka kitoko donc tout pembeni na zongela maman avec beauté moko kokondima te donc mamoko ngana komi na kitelo kwa ne katani e bando kende c'est comme na maboko ne tangu ya yambi après mbala moko ali voix moko e belela na cri moko za cri ya ko saluer ba déesse ba fils de Deus ba yebi yango bien
balobaka ngo ukasa ushiarana usamu adiami suota. Tant ba beti yango, ce qui veut dire saluer la reine, tu es le bienvenu. Maintenant quand tu salues la reine, vous êtes bienvenu. Ngoma mituni question, oh non, saluer reine, ngana ebika toujours à Dieu sous suni nango subo. Mbala moko na telemika ka eloko ne bandokini. Sur la tomboli sko liboko nanga pona na zo yango boye. Mbala moko reine wana zeka ka yofana mama na kana kata posoni wana. Afin so zongela. Simba moko ba des wana tu bazalaki wana ba mosko yo ba fukami. Tonsko ba fukami na mosko lumière moko bimi na mkongo na ye. Ezaki lokona ba maboko. E mbala moko ekanga na mapeka awo. Kiti singa sko liboso na ye. Pourtant kiti singa sko na fukami mbala moko ale. Jusqu'au mabeli mozalaki wana mabeli ase ya mai wana eloko ba graine bazimba la moko ba sopelinga ngona mutu donc ba sopelinga na mutu na mosko makolo omi balé elongwe siko ngai na komisko na makolo siko yo lokula ya bango ningi zalaki donc ça quoi ambisité ndi batu balobaka na moni si rien quoi ambisité la ambisité yaka na forme mobo c'est donc selinga ibongo siko na komisko yo ko nager pena ko tepa na mboka wana lokwa pe mboka na bango apumba moko ngana ndeko milobela kati boete mais bango moko bazo milobela boye pena mwa noko ezo bouger mbala moko azuli bo wache boye afuli pouf ebi miloko na moloko moloko big day na se ya mai bandiko petit betinga pan la ti to te ting na sa mai noklo mai ngi kote na sentiment be moko boye apumba wi tebika maman bango to batelemi apesinga OK ya ko fan na maman place mo zaina se na fan ba bisingai mission no batindio awa ezali ya liboso okita na monde o ezali physique parce que yo ozalokola moto bandoko yam ndako na to pesi za ndako na te ezali accueil mobimba oyo banda ko yamba esprit parce que tous les gens bakomi na ba façon to tindi bana na biso bakangi bana na biso kuna bobomi bango elo ndeko moninga mi ozo na biso tango za na problème yeba soko za na mwasi ya mai ou bien mwasi moko ya buto bundisa yo yeba ete soki bundisi na komo nzambe yeba ete bazonga te mingi bakanga manasi ya mukili o parce que on perd de valeur ba mot de passe on perd de valeur ya entrée et alors to comme place wana matifani tango ebisinga yo tozotinda to pesa mission ndako zui ezanda o ba esprit o ya mai tozo bimisa bango afin que ba na monde wana pona ba ya ko marquer encore époque na bango yo zalinde lokola chef okubanda ko diriger la reine o yazakuna mais ba awana c'est tous les réunions au Kubanda kozela parce que notre reine ezalinde mama au monde bosso maman moi mukibo jeune fille té azali mama za reine il faut respecter la mama mouton lobo au banomo est difficilement mais respectera toujours na makam o bazno yebisao apo masingai saluer lisusu na kiti suna saluer esingai na ebozali teti mais monde ya mai na monde mukili eloko liboso tena mutu na o toyoka na nanu te toyoka na te biso na bino lokola yo okom na pouvoir ya contrôler awa okom na pouvoir ya contrôler libanda keba yo kaka obiso tozoloba soki oboyi okomona sort na yo abo mambia lelo toza le 40e babi dire na déjà au salaki déjà ekoki prépare-toi pour nos ken na même mission botinga na comprendre ngo bien te babi première mission na yo o comprendre ngo Elisabeth muto apeswa babi Elisabeth muto apesa ngabi OK mais prépare-toi lobitongo tana osani OK ngaba mais likolo belabi yo préparer au mona tongo maman eza na place la se ya mai ndoto mona ka mo ebimi mo ekiti poko eye ndepe na se ya mai ezali mais ba lumière eza bona bi azelo mona tongo mulile ekoma nene ezala et alors tongo sili be singa itala ndako kulala ya ngwana ndako mbala ngai libanga tona komi pemela libanga ngo libanga ifungwami na koti bwe ndako pena ba biloko mamakambu tutu wana mabanga msusu ezana kwa mwa kiti moloko mo ezana suza na bezilo ko melo mwa na sto ezaka lokaka na mboka na biso bwe mais mingi kuna ezaka ba biloko na liaki na 3e jour ba makila ba mikuwa ba misuni ba foi mingi biloko bango baliaka mingi ya ngwana et alors ton na poko ngo siko koki na bimisko na place nga zalaki nesko na termina tala bwe na komi na mwa eloko mo lokola mwa jip mwa muke na singanga loketo wana ezongi na elamba mwa pesinga ebambaka mpanzi bwe tene mpeka na hotel ata sko likolo ekomi mwindu sko mosko lokwa vitre e kaboli mai ya solo na mai obiso tozali na place obiso tozali so kuna likolo ozomona ba spell lokola ba biloko zo nager ozomona ba spell lokola ba biloko zo leka mais ozomona sko kana kata spell wana ba biloko msuzo ngela lokwa ba étoile
tina fin na tarabe pas kana minte be papa na senti tremblement la tabi ba makolo ezongi na tara maman pa na bani so mata maman pe mezongi kaka neza kina mekolo ba na ko solo bate tina ba nozonga na ta be lumière na tasko yemo sko telemi atali ngai ba no tsanka pourtant no tsanka ka bo maman nga pe na tiebwe a transmettre nga lumière mo zaki rouge ya on mona ta bande comme so bandolo bo na moni mami watabimi na table za ba tumso ba mona ba spe na ye ba spe ba mona mais za pe na yete ya goza na spe abika obima apesa spe soza na miso bo moto o senti na abimi soza pe na miso bo moto te akopesa spe abimi pe bolo wa moto yebi na opede mais apesa déjà spe ne pour na obima donc apesa nga sko lumière wana ya rouge nga pe na teli boko na sko lumière mo ya pembe eye ese le ko sangani apo mo sangani zo tina maboko ne apa tindi ki ngo boye ko sofa mamoto moba e beti ngali mopa na soto be bu na la katanda ko dana kit na tasko boye ngamoko na tabwe mai wana ezapete na tanda ko ba ranger bien mutele ki obendeni mobana bino abimate na fandi mais ki ko sala focus ko na dojo na pa et sonné pe baby félicitations tu as réussi na lui mettre abi ozap na mettre mo na ngai abi na mo na otenga mettre mo na ngai tendeni abi baby na mo na ote place yo abi na zana ndako na zwaki baby zana ndako zwaki uza sama ite abi na sama ite abi uza sama ite abi bima place uza mettre na za sama ite na ndako abi bima place uza le pont wana na bi misko na le pont to mwa bosol pont ka abi OK c'est bon félicitations vraiment on va bien m'baler tu as réussi alors tellement zaki ba miso so batindio so réussi il faut d'abord le bosso o kabwana ki frère baby ayo mususu ya mwana te tant la bimi na okoma mati na bosa na te mati fani to betali solo oyo photo ki na bana nzambe bayeba nini ni salima to ce que la bimi na sisi OK salinga d'abord esengo parce que la longue mission oyo na ngela ku fo na ki na porter disparaît parce qu'on a télé mais na zaki mi balé ndenge nini boy so na télé mi peka so to na tema moko pa donc maman appelle baby yeba ki ndo zano bima na 7h mais même 7h mais là toi justement pe à la 7h abi OK ndo zano zonga na kata na ko déplacer sauter mais maintenant il bande déjà e balabala abi zonga na ko déplacer te ko sa mouvement musuti na baluki maman ba na zongi na ndako tika na miti na ki na porte kokoko na fongoli porte boy na moni mutu te na kangi porte na fandi pe kamba no ngo beti kokoko boy tika na miti boy na la mamu kina zongi na sele kwa mutu na la boy to na fongola misu ko mpepa malili lokwa ya mai na tala boy basi ya mai wana zongi na ta mamoko Elizabeth abimi esinga vraiment ça mbali olongi la longi ko abi vraiment kutena mwana ngai na kutena mwana abi oui faut kutana mwana ngai wala pena DS na ngai elo omoni sikolo na ndo biso elo comment déjà prêt to c'est la mission ou epise son bon ebele ngabi c'est vrai abi OK ça va baby problème est la lamba qui folie ngabi abi ko no roli ngote na besoin de ka musunya mutu ko zebe na fresh siko abi OK ça va to bo marasina ngabi muto bo mato salam ningi yo mon abi ça va na ke ville ngabi ke ville OK ça va abi mais bima no de silit tangu bebe betaki porte na koko na porte ko ete ngabi yo ça na bi to ko na tambola na OK ça va to seki na biso lokola na monde ya kindoki pe ningi zala baby abete porte koko wana OK zaki déjà retour ya deuxième bébé watikalaki babi me bango mbali so tanga na zone pe aloko muto abeti koko na fongoli porte na mona nga mutu te OK déjà espoir na déjà yaki et confirmer que non naza déjà awa azongi selinga bo moto nanga ye okionom asenini azongi na parce que ça ninga esprit salelo monte il a muto na ko gérer ce que okionom na Elizabeth ba muto watikalaki wana apo moi bima no te déjà bébé déjà qui est déjà bébé azonga ne okionom déjà qui mais OK ça va problème est na yo pour bimana ba masamso bébé nani bien mikolo mona tene ngabila zali na ngati bébé nani na journal le kana bengo mona tenga bien na zali yo ne kutongo no benga ku makasi ko même musika na comprend déjà que non zo okionom moi oteka pe c'est des alaraté faut zo rager wana il est qui na pourquoi na tala boy moi sina ngai na mwana afandi ngabi nzambe ou ali sus boy ndenge nini na ta maman ba Elizabeth abimi tonga bimi wana zaki olamba bimi moi si non normal moi si non so normal wana va na nenda ko mokote wana sko to kabwani ya ke sko pa na bango wana sko ba effet ko komi don ko ba makamo boy okei ozongi se ba makamo retard ko maki emso ayepa na bino emsusu azamba na bango emso ayepa na bino ata pe jour na zoka pe mokano ya kosala ba makambo wana azaka ni pokwa ayako kosutuka akene ba pesi adresse ndayo ya tangu ya ye fa na mwana na zipe mwana na mimi leta sko yo Elizabeth bimi maman na mai parce que anaola na cuisine ma ramené tout au salle de bain au piscine au balai
ba beauté o ba nini kana kasa mai wana zana ndako akoti mama ba bimi to bimba mena kanda sikoyo na moni suki ne panzani akomi pena rouge na miso azo vibrer pena bébé lonyo sali boy nini boy azo ganga sikoyo ngomi sikoyo agité mais muto fane boy moi mona ezati oh nani atuni ngamba mwa bongo yo ebité ngato sola koto pete sola ne na bi omosi na ngai yo na biso na bana muke bi yo yende ye ninga bi ye ça va yo kuluku makomi lukila makambu ye moko omoni ke muta baninga yo omoni ma Tiffany biso yenda bandiye mwende muta baninga ma Tiffany to banda ko donc koto to sola koto ngana calme koto ngana silika nzungu wa simbaki e bandi ko bongwana moni babiloko wa mbisi babiloko likoko wa mbisi wani bongo siko mbeli abi telefona bombe siko telefona bombe siko pardon maman pardon maman ba na ko invoquer na benga ba ange ya supplication benga bongo ba yogen asa ange mo na du ya diable ke bana bato pe balobaka na ba parler langue bien bato ba kwera molimo na nzambe mingi ba bela pe ange wana mo ko ba yogen yesu na nga yogen ke ba so landeli malam il appelle yogen. Ok, yogen lorsqu'il vient ce que bana ko dorer nzambe mususu ayaka pétition tika kolela donc yogen kuna na monde ya molili bien ba monde ya ba sirène asa ange oyaka soki bo bebani na mwasino ya molili ya ko ya pona ko boma moto nemo pena batu parenko oui nemo pena batu oyo babala raté net ba pasteur muso babala raté évangéliste oyo ba mesana ko kabwana ba ope bazana basi lokwa biso zana bango à l'époque baza pena ba esprit de yogen oui frère baby oyo bi batu maglamu hein mais ça tombe dans le bête qui lycée ngana za ngolo na utaki kuna na bimi na soki no ma Tiffany yo za koba yo peut-être ko tango par hasard mais ngai na lala kuna mais ngai na ye na so koba ma Tiffany kuna ngando kuna bakati liboko mais faut ndimela ngai peut-être on attend au côté kuna mso liambiso bimi no ki mais nga kuna tongo midi poko ko bima ngai ndezo sauvé par Jésus peut-être pesa nga na vivre nga na kati ya oasis aboyi na fanda na mer non c'est que yebi bat bakabona pe belé liste des amoulay na pesa ko ba liste to baksa fana parce que bana nzambe to kabona te parce que to continuer ben émission na ma Tiffany nzamba ko sel encore parce que tozana na se amukili yalo ba to belé ba yiba yogen ba pasteur ba yibi yogen non yogen na kabona mabala pesaka pasteur zana DS na pasteur mon ebina limité aw l'évangéliste mo songolo pakala soit disant évangéliste mo sena nzambe o bazo finisa ko mo esmasie bazana ba yogen évangéliste pasteur divorcé évangéliste bala raté ana yogen parce que yogen a protégé na moi si ne wana butu lorsque yinda akofuka ma Jésus nzambe la lola yogen faites très attention bana nzambe landela ba prier na bango bien et comment que ne sous forme ya mawa pour ko kama mais so landeli a invoquer et lorsque la belle yogen na kiti maman yogen abandi ko calmer toujours la présence toujours à yogen et ça ce qui apparaît tout le monde appelle sona au monde maloko ba pelouse fani nie moi kiti abandi no calmer ça bandi ko calmer ce qu'on a tala ce qu'on ba sola na mbala moni mbeli wana e bandi ko limwa e bandi zo forme récipient simaki mo se yebisa baby nenga zaboy banda lelo mwana mwasi oyo na meka komona yete na misu na ngana meka komona te pe nenga zaboy ngana kotinda toujours bana na ngana misusu ko banda ko contrôler soki ameki ngana oboma ye so na bomi te pona la baby de kana omemela ye mwana oyo amona pe dende zaboy mwana oyo ba ochema kilanda 2 jours yoge na pixa ti nga pe mama bana baluki bosko wato so na biso pe ndeni kuna nga pe na zo ki boyebo masolo kutaka wana esprit ko to déjà mususu tango 6 mama ba zongi na kata mai yoge na baluki asaluwe ngai nga pe na saluwe après mama ba ki ne tango ke nga se moni bana lelo nga sa déplacement na ke boma yo no zaboy il faut ça de toute façon ça rakota mama ba zongo na pa bino te ngai ne na zaboy jamais ngai na koki ko zonga pa na biso kwa dozi ndaku mwana zali il faut ka toya to s'installer to ba na mama vie te mandolo ba makama bongo mama na senti molimo mo elati nga mama ba ya kanda to molimo kanda elati nga ina ta mama ba lourd ayobima lourd abima vimba siliki baby bete mama bete mama lo baloka te wana mwana pasa laki mwana ko yaba ndeko bomona en tout cas lisolo esa la passe le temps na lo ba nazo continuer ko lo ba la zuka ka mama mulengo zalaki wana ba na bambi chance ya ko betani na mi yo kwelela azo ko mama muki aw mon pana bando bete mwana ameko bana mike parce que comme déjà ba âge déjà ba 3 ans déjà à l'époque alors aki ko kanga likolo pas minga no benga na kumba kala bedezo
mabi longo tona tindika mwana boye mwana kiko côté ya basama ma boa kamisiko na sima boye na moni siko Elisabeth a telemi akangisiko longi sukine ezongi mena calme tonga na obete pour bete bima ba kol pompe ba yo na be poni boye na bimisa bab maken c'est mon transport na pesi maman Elisabeth bimi mo pa botole mbongo na soni mono na bomesi côté botole mbongo na ebisio botole na ebisio botole kana na tonga ko la ba botole na benga susu yo gen tona na benga yo gen bona sadi maman baba to ba mini na téléphone so ba ekangami na nzambe so meki amona kufu mona bote mo pesa na mbongo pesa bato balaninga baby tika ndeko moninga meza bilo mususu mobali no zali ko sala bozali ndako moko abobandaka bien et comme na moment mo bobando sala constat comportement ne e bandi ko kenaka na balolenge mo boyo ofando mituni pena est-ce que oh ye na yebaka liboso to payete ndeko moninga mesa komela yo bando lukona lunga nzambe na lia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata pena katikata saka fufu. Oui, allô Escoti, bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que ça on a eu galère na niveau 0. Tout ça la boy. Moi il naza mbongo vraiment mingité. Mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment on bon donc yo pesa au fouti mbongo pour partir à Poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifongami comme on Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à Poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Tika boyeko. Yiso mona makamba bongo na monte. Bat papesi mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, leki nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona ki mona beso poli kamba boye na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali à distribution ya ba produits alimentaires na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la poété bandeko on bazana niveau Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10 $15 donc so na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozika biloko kolia. Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa la boutique Nazareta est ici à Kubungate toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent. Direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face à l'église catholique Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suisse. Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez Silio. Sarita qui dit sérieux. Bien-aimés dans le Seigneur, le son des cloches vient de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Les Nazaréens Productions vous présentent la princesse de l'éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilombage avec des chansons comme Kembo Alléluia Osana na Yahweh Oezo matanga na motema ezebele Yango na yebisi yo d'âge en âge et les 4 êtres vivants disaient Yozali Isolo nanga ya tango pasi ya Retirez-vous
massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaraïens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD, les CD sont déjà disponibles. L'album trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au plus 33 65 93 16 781. Mamae, bateau-toi France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au plus 33 65 93 16 781. Une seule adresse. Au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavoubou, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Luka penelo ngandambe kutana basala nzambe ya solo bakomeka mpe kosunga yo. Yelo mati fanita okomi bongo. Ye babimi na mwana, ngai pe na botoli mbongo, yi mo Elizabeth isinga zonga na kata ndako, ne na zongi na ndako. Tango na zongi mati fanito fandi, na fa na kanda. Ayimba na moko, afandi singa nie, afandi sko likona ngai. Nous simba ngai esinga te tiki koleka asimba ko kote na nzoto mubimba ko matifani baza ba ange moko na bité la façon ba ange wana ba karisaka ve meskize ba to bala na biso baza ba to moko différent. C'est pour cela moni même si babi séduction za pa na bana basi c'est vraiment place na babena ezia sur matifani baza la kaloko ya bangala te ba swahili wana ngana éviter matifani mais eza pire par rapport au tout monde na ba TV par rapport au tout monde na ba série par rapport au monde. Donc, par rapport. Donc, Matifani, lorsque abando sur la bonne Matifani na sentir kimia. Malamo comme ça, tobi manabiso awa, toke no luka mo place to mélanger. Oh. Maintenant nous to bien problème est toke au fan nga na zapeme no wana. Tobi mi toke na ba mo zana na mo pandi na so zaki na limité kuna. Ba no pesa la P6 makasi. Malgré kufa, to fandi wana, ya fandi nga na fandi. Ngapse yo melate habité no mela mo makila mo eza amakila nan. Ona mela makila ya hardi. Oh, makilo mela mo na ngai. Abine biseko déjà na la tsoka que nous so continuer le no salle maman ta bimulang mo ibimi na makila ne bien dans les seigneurs ils ba histoire où elekeli vina ngai et longtemps bani ko mela makila c'est lenga passer ça faut passer bonini mela tokini bani so pour mela na bon sel nga ba mama tout bano mela ok tangu yazongaki azongaki mamoko ndako na bango te akine pa mama amekesa mama bia mwana na nga oyo na monze mutune et ça le soubienté tikeka bon l'équipe des jours dimanche Gona uchu ifuna kende na niveau dojo pour na arranger na kuta pena ba mikumiti mususu to na notre venant maman benga pam ça noki awa tozana kingasani moi no ça ne va pas ngabi ça ne va pas na bon ça va na na koti na dojo na ba no prier lorsque na prier na prier pas n'invoquer Jésus singa makamne Jésus pas na ngaité makamne za na référence zonga Nigeria sali la bango singa bo dépasse ba koto okutana na reine ono kutenene pour na ka ozana ngo ngana niveau na ngai na mona aussi mangote parce que za mutu makasi makambo ba biso ba no to sate ngabi papa na yeba kito no so da bisinga o na lobi ngwana lelo pas exemple Matifani so kabi oyo achanza wate donc mandelo babongo momo pa alimo momo na présence na ngai na bimi la seule pas mettre tout bazela ki wana si na transporter na ngasa na kumbo za bi mona tel ngabi baby so tiki ngana okufa na ngai o liloba mona bomaka lelo so saison so na kata munora mwana ngai na bisete okufate eto okufate mo tabi pa Elizabeth abi mera hôpital mo bana pousse une place za na belo no ngosala na soko ndiminga na kufa na kufa usot mono pa kufa siko ngana total na père o c'est l'erreur yo soko kufi mais nga partout on nous la na yo na place yo kimela ngaite soki okufi boye tozaka na ndongo zaka na bomoy tozaka okimela nga wapi momo na senga pardon yo il faut qu'est-ce que Yogen abi to déplacer awa to longwa to longwa to keka même place mobwe ba côté mobwe ya bazamba kuna ba Pascal kuna wotu mokali kitina se kuna to fana mo libanga mobwe to no sola ne mo place on peut maizalaki abina la besoin la ta aspect mobwe ya mutu journal lelo na la besoin la ta aspect ya mutu mais bébé faut ça nga service wana service na ça ndeni abi lukelenge be maman mo simo akufi lelo soit na quartier na bilo na commune mobwe na monde autozali na la besoin la tanzoto wana solina biksa mwana c'est vrai ola tanzoto ka mutu abi mutu akufi lelo na la besoin la tanzoto ne pas na bana misala nanga pe na bana tindo ba mission avant mwana bik maman si yogen olobini yogen abi ngana ka pona consoler bino oya lobi salele yango
maman bi yo gen na kende sikobi yo keno sikobi so tikali biso tozana oka yo kende mo bana mama tifana bana mbangu papa na bima Pascal awa e simbate na kitandako na komaki matifana mata venio na kita venio na mata venio ti ba venia likolo na oma veni mon panza kinga bakuna sans fil na mo bat bolela yalo na s'intéressa ki na mo metali corps à mutu te na s'intéressa na photo na s'intéressa na photo en tout cas photo oyo so na melenzoto au sepela na yango yalo ton na fandi pe na fana bengo zap na se place na zoebi abi na mona place ozate comme musika na place na zoebi abi te na omona te ngabo mona watendeni abi place osa lumière makasi na oko komona te ngabi OK ça va na zana no na matanga mo abi OK ça de toutes les façons so comme place ba okunda e bongo salanga sine ngabi olanda nga kaka abi te yo so comme salanga sine ya alors bandeko bazali kolanda biso eza malamu na kata ba okunda bandeko na biso to so ba fleur to boaka to zui fleur to boaka ndeko na biso to zui mabele to boaka ndeko na biso eza malamu mais ça na mamba inconvénient oyo diable a participer à penza mingi pe na yango et alors il y a kokoma moment oyo ya kokende kokunda biso tu matifani to weleli babisi kaningi zelaka na ba vie ya kisasa ba pe na koti ni famille na bango ni ndeko na bango ni nani na koti cimetière ya Kitambo to komi basali ba cérémonie pasteur paye aye asambeli kande bozolo bela to zolo bela mamba pasteur. Il y a des pasteurs lorsqu'ils prient, Matifani, oh kangami awa et kangami pelikolo. Oh fongami awa et fongami pelikolo. Mais lorsque pasteur wana bani ko sambela na tele bono même là donc et l'autre côté ni l'autre côté. Na bloqué bespino sur bateau ba yako sela ba nzoto oyo. Nzoto webi ma sozonga na ba famille na sel ba sel. Matifani lobaki belé makamuka ndu tolobana na ba cimetière. Donc asili bandeko tozo ba fleur to ba nobwa. Toko moment to ba fleur ngasi Elisabeth, tu n'as pas de fleur. Ah oui, zoa fleur au bois qu'on a commun en abela comme on a pendant 3 fois. Et alors, tant à bani que le banana zoa fleur oyo, bela comme on a pendant 3 fois. Na se référé malamoko, na ouais parce que le mot de passe na bango. Na moi est-ce que non tant on a kenda ki Nigeria, yé bisenga i bazali ba mwana na ye azali mutu. Ya mot de passe ya mitawa, ya mutu ya. Tu peux exemple la fleur hein. Bando bani ngambola na moi exemple. Tu peux exemple. Tu ne sais pas non, soit fleur, on va fleur, on va dire sous forme, bah fleur moi note que l'option qu'elle voit fleur rose. Na si fleur hein, nabi Elisabeth. Na boaki. Maintenant na boaki, na mona ki sous obat bando mona te. Na mona ki sous mona moi soit nzoto na ndi telemi. Mbala moko etelemi pembe na ngai. Après maman ko lobi banda ko kende. Na baluki mati fe na ndokende. Nzoto ya mona moi wana kama ndenge kanga miso. Mati fe to tambola na ye. Abinanga tambola na ye koya na bisite tambola akaka Matifani to bimto anokene il y a des oins de Dieu au bazana c'est mon kilo Matifani so ki to banoke comme il bosso ebisinga baby invoquer ba si baba ange ba ko sécuriser na bina ba to ba sécuriser ngadi benga bomba sécuriser na bi moi ko benga zate a to pe na cimetière espèce belé abi benga le motivité na benga corbeau abi OK benga corbeau. Ton corbeau aye, c'est celle qui contrôle à distance, même à 30 mètres. Est-ce que OK, à 30 mètres à contrôler. Parce que ça contrôle, c'est un rayon, il y a effet, il y a un zambé. Écoute, la ngate pona, espoir est long. So qui est-ce que non, baby, comment te zoa gauche, on appelle la zoa gauche, jusqu'à ce que tu commences, si nanda pour esprit wana. Donc tu commis, est-ce que le bon esprit wana, ala la nase, esprit wana ala. Tant alali, est-ce que recommandé par nangai na kota na nzoto o nabi Elisabeth kota na nzoto o habité loba 3 fois Elisabeth kota na nzoto o nabi Elisabeth kota na nzoto ton kana lobby neta bwa limwe après singa OK il passe souté neta sko boy nzoto on pese souté na meki ko localiser bo nozo meki ko localiser nozo aide un ma de longa na porte ndako boy kokoko Matifani fongola na kubwe mubimba mwana mwasi wana mais a chance kana ba très muke ba ko tampena ndekone mususu boy alibi ndeko oyo andi kuna ngai mais oko comprendre te Matifani alisinga lelo kaka lelo na buto lelo to kende tiko to nzoto ezalaki Matifani to mo simba na boy te o simba ngande Matifani o banga ti lo c'est que vous avez confiance na nzambe na biso te te ko simba ndete merci voilà simba ni na frère baby merci. Donc Matifani asimi to bano simba nako
est-ce que tu c'est to pesa moto abimi pe libanda ba tu pe ya quartier ba bani pe eh baby wana mosi no ba mosi na bongo ba ko ngabi wana mama mwana to bana kala wana mosi na ngai abi boendeza la kanda kwa jene bonga mwa mosi za kana lamba et le premier jour ane le kaki to la lokola moto asu cantine ki sokola makambutu et o comme maintenant na butu et le lendemain nango est-ce que baby lelo to sola non ngabelo bini abina fani na kata lpong awa no ki solo mo bwe mwa mwasi mwaza awa mwana mwasi ngo azana mubali na mais mubali na azawati mais na la besoin mwana na ngai uyo longola place ya zali na tinde place mubala mwa mwasi azali ngabi na longoli kuna na longole na ndenge nini abi baby koloba na ngai bongote nani lo selinga na zala nzoto oyo ezali yo abi sala de toutes les façons ozonga lisusu na mai okendo kozula ngai bana na ngai misato oyo baya na monde oyo baba na korenye ngabi ok ça va problème ya tete osala mukonini oto okende ka siko ngabi ka siko ka lelo ka ngabi te lelo esimba te abi te kaka lelo abi bon na kati ya mwana mwasi wana na olinga na tiki lelo ko mobwe mais loko na to pesa ngo pone ba no contrôler vine mubim ngabi loko na bite na bilo na osala mati fani umoni mafuta oyo to pakola Yesu azaki na mafuta Elizabeth azaki na mafuta pakola lolenge na ye ezalo ko la biso ate mais ba signe oyo azaki na mafuta na ezaka signe ya étoile signe ya sanza signe ya fleur na signe ya lèvre ya mwana mwasi ba signe zala mafuta na yango ezanga kombo signe ya étoile signe ya lèvre signe ya fleur na mwa ba signe mobo donc au moins ka lolenge mo ka ye kaka mwana mwasi na azaki na mbali ni azaki na poto pe donc fana le pang moko mbali ba tinda ka biloko ba benga na ka pe mwasi na to sokola yo tantine pakuma achanzaki kombo achanzaki kombo anobenga mamena so Elizabeth te banobenga ka mingi Liza abobenga Elizabeth benga Liza etanti Elizabeth sa mafuta azwaka mafuta ni wana azwango ya moto sikoyo mais abo moto mais lokola mafuta wana te mika mafuta lokola to pakola ba mafuta za na mboka na biso mais na contenu ya spiritualité et ça ba contenu oya ye moko tant apesi mwana mwasi wana apakoli yango abandi kuzongisi tant azongisi la zongi na kata ndako boye na yokuti afanda matifani azoseka osekani abi abi mwa so no kile mawa eloko ngana salie mama zelo mwana poko biloko eleka elo nyo sabi zelo mona ngapela fanga be kutika osala ba biloko aboye si to fanga ngapela zela besoin so ça fait déjà une semaine yango talo longi mwana zali obangela mwana mais mwana ba mele lot na zongi c'est déjà makila bon makila na zongi c'est bikote utite ngamna bikote na utite kay mwa so na pesi mafuta na zo makila mwana okufa lona 0 ngabilo na 0 bi si lona 0 mwana okufa mwana babota siko na mbani wana azali banda tukompe na butu pe to la ya taka mo mosa ngaye o pa baby vesa ngoza munga me mwana obwendeni ye bisa mama baby simba e tonga na simbe bo na senti transmission mo uti pa na ye eleke pa na ngaka nzo simba mwana so na fièvre mo papa eleki mama pou écoutez pas mwana la tumona pena mwana ne molimo ne penezo keni na bezana na fièvre mingi te pesa paracetamol yela balika ke pena mwana tufana boye 0 mwana kanga mi Liza na kata ndako kuna tanti Liza Elizabeth tanti Liza rien bobim mais bobim mu banda kuna momo bayar na so beti pot pourquoi alors to manobele tanti Liza mais yo bazo benga yo et pa ba Nicole Pont banda kuna okate o na bisaki oni nyoso na salon ka pona yo mo kila linga kayo ko mekalo ko matetika mo kuna ba kisuba ki okundele wapi et l'autre on peut moi la kei moi on comme un hôpital batela moi mais bon l'episode déjà et bembe awa moi déjà misubela ki ya misubeli moi n'a pas kufit avec ça lobby kena kuna o kana son et pas la bino kuna merci lobby kendena nukuna oyo ka son vraiment na sama belo ko zanga yesu eza pasi frère baby pona lelo to suki awa lilo bana suka oui mama Tiffany pour lelo to suki awa lilo basuki zali bana nzambe nyonso bazola na biso nzambe na lola a continuer toujours na ko pambola biso pe ko batela biso tola na toka étape to komi sérieusement surtout bateau babali na bateau bazana ba fiancé bazana ba préparation ya ko bola c'est par ici maintenant ba comprendre ba combiner les kaka lorsque zolingo bala ba combiner les kaka lorsque bozana kati déjà ndako libala surtout bandeko bazana libana mboka en tout cas nzambe ko sunga bino na canal ya témoignage nzambe pambola bino. Merci, nous sommes arrivés à la fin. Merci Alain Kiakala. Merci Nabande Konyo, son papa Guy là-bas, la maman Lauriane, la maman des garçons. Nzamba Pambolayo, Marlène Mboui, petite sœur propre. Nzamba
pambola bino nyonso tout Nekab, que le Seigneur te bénisse. Maman Foura, maman Betty Kokilea, maman Marie-Claire Karawa et papa dans Nzamba pambola bino tout on est ensemble. Il y a pas de souci Bandi Afrique Sud calamité to zalana bino donc to zalana bino to CP là kolo yesu azwa lokumo. Restez branchés to ba qui en question qui témoigne à frère Baby Sili. Toko zongi lango à 0 mais cette fois-là il kozala en live. To yeba soki akobakisa, soki akolongola, soki akobosana. Alors yom to na ba question, yom to na ba injure. Occasion yango to pesi bino yakobenga frère Baby en live oloba nyonso to ozana ngo. Voilà numéro ya pasteur 089 plus 743 089 99 27 616. Voilà numéro ya pasteur Timothée. C'est ça numéro ya pasteur Timothée papa ya frère Baby. Donc frère Baby azane na relation te na banda boyini ba relation oh azwa ki relation boyo asaki boyo asala ki abi intérêt ni zakaka témoignage. Merci beaucoup. Que le Seigneur vous bénisse. Quant à moi, je vous aime beaucoup. Abonnez-vous massivement sur les Nazaréens Kinshasa, aussi les Nazaréens News. Bah, témoignage Hollandais. Sur Hollandais, on a Kinshasa. Tala, on a news. On a un épisode. Merci à ma fille chérie, Rose Ngalola. Que le Seigneur. Et ça, Rose, oh, il y a Rose Wanate au Lebec. Ok, ça va. Merci beaucoup. Ciao. Shalom, peuple de Dieu. Que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokoa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle Ezakaka, tu peux communiquer, information, c'est que les Nazaréens ont un souci, vraiment souci technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, d'ailleurs que vous acceptez biso na banda kuna bino ka lolenge tozali. Vraiment to senga na bino na bolinga nkolo, bayo bolinga ka kolanda mingi les Nazaréens. Vraiment bo sunga biso bo s'abonner na les Nazaréens News. Donc neka ke komami wana les Nazaréens News parce que les Nazaréens oyo ya Kinshasa ndeko boyebaki liboso ezu un petit problème technique. Donc moi et toko taba vidéo il y a milai eza vraiment pour l'instant. Donc voilà pourquoi na bolingo musalo tozala nango tosala libino les Nazaréens News. Dans les Nazaréens News nde ya bino les Nazaréens News les zaka les Nazaréens donc ndakwa les Nazaréens okay? Famille les Nazaréens toujours mais news obetika les Nazaréens News ndenge ba komia wana o cliquer na place ba komi s'abonner au s'abonner massivement donc il faut s'abonner au epipe moninga s'abonner au epipe de quoi s'abonner donc vous s'abonner massivement s'il vous plaît bible ngakolo bible ngala certifié bible ngala princesse de l'Éternel. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Donc, je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps, nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins, quand émission au Talio, attaque au donc toujours sous kaka na ba minute ba 1 minute 2 minutes 3 minutes parce que moi to ke moulay zate donc ba témoignage holandais table sainte holandais mission ka ucho holanda oyo attaque oyo holandais ya muke oyo donc cliquez lien oyo na sewana après titrage kazo elandaka wana donc sur moni titrage na sewana au mona lien. Alors cliquez le lien wana et vous mettez directement dans les Nazaréens News. Donc cliquez kaka donc au tali attaque au moment titrage zawana ce qu'on a c'est à titrage wana au moment lien final lien wana et vous mettez dans les Nazaréens News. Quant à moi, je suis rempli, je suis comblé de joie pour Bokozala, beaucoup s'abonner et belé, ciao. Let's go.
Merci Jésus. Merci Jésus.